botika kotia nzambe na ba prière pona makambetali ko Congo kanza mena mabonde like pasi ya Congo soki na ibiko lukate mko no kufa na kota lo lola je na je mselo komoko webi na lo ba wana mawa koya congolais ezalo ko la okufeli tatana aja mukeo je batena na kozela viwa wapi Na alama nukle. Oui. Soko yo kinga bien. Mm. Oyebi. Fi. Oui. E depanda kana peyi. Peyi ne pesa ka batu for. O waza na peyi ya ba iletre. Ba tanga te ba voyou. Me modeli ya ko vive ya malamu ya ko lembisa kanda ba jen magetu ba tanga te. Oui. To tanga te me peyi na biso zaka na mwa lipa. Atana beti tulpa masa na ko somelo koko. Ya ko lia. Ndeko nanga zaka voyou bololé zaka sentinelle. So na talelié 5 dollars tant na suka ko pia nga patu charmane fiske. So na ketala ndeko nanga o ya zaka na makopa bibamba ko lesa nga ta fou fou fou. Mais na Congo awa soko zo sala tant na compagnie ke wapi ndezo soufi makas ko lika mtafandi pamba sala ke loko. Eh. Mabonde lyo tozo tiaka toti kanzambe kimi asa ko kisanyo nyoso. OK. Biso nde to baby simboka. Na lo bano clair. A payé. Omo na mwana 8 ans 9 ans papa kufite na mama mwana zo bima zo kende kolokota manzanza na nzela kende peze papa mwana zo kimanda ko anda 5 ans pende kolokota ba kopal na ba kite ko buka na kende ko peze ba latinga na mtem na video batinda nga mwasi a uti ko ibo tali mwasi obangi mama so kute na yo ko tikele tu afa na godi ke tele nga na pise mais moi ça n'a tu kokota na ndaka batu saba za la yimba kangiye Mawa nzambe. Mawa te nzambe conjoncture. Merci pour la confiance. Bon, peut-être que nous avons cherché un peu le peuple d'abord. Autre Yannick Rabino, Pasteur John, ou après ça, toujours Tony a pété la biologie. Et voilà, d'un côté, ma papa, ma maman, d'un côté, la population, à la fin, pour la ravision, ma mère, mais malgré tout, c'est la même chose. Il y a mon frère, Pasteur John, il y a un rang au sein du sous-domaine, il y a un autre, c'est fait sur quoi il y a un plateau, il y a le peuple d'abord, il faut le faire, attends, voilà. Vous partagez l'émission, vous commentez, vous la vie bien. Bonjour, Pasteur John. Bonjour, je Pasta bo nikala pasta la ngai. Toko masali. Santé pepele. Eh kuna anza masala grasi. Ya munene. Amen. Na sepeli mini mama pasta. Pasta toko ta mama ngai kama na biso parce que le lot zo mona. Na ibite so yo da se komé la yo ba tindi le vos. Toko ta na ba taxi té. Toko ta bo été. Insécurité ezali makasi na mboka. Bo banga parfum. Pasta nyo sona ezo komé la biso wana ezo koma na mboka. Eza normal. Eza normal. Temps de la fin au béni. Te temps de la fin, eza normal. Temps dans le bi normal, oui, eza normal po. O moni même na ndako. Soki o lesa ka bana bien té, bana ba okoma maboko mila. Mila yi. Soki bana ba liaka bien té, me ba lié ba tondi té bazan satisfait. Biloko mu paya za la nani so ba bombi na armoire. Suka suka na moko na bango moko kwa kujoter boko sentir ke biloko mopaya ba yi ba yi bi tozana pler oyo Congo batu balingi Congo population batu bazo kamba Congo balingi population te nazo ba no clair so na bi balingi te ne pa di ke umoni lilala moko ya mabe e bebi sa malala mala mala moko njamboka ko uzala malam Quelque part, tu vas la malam, mais ben filtré et belé. Congo et lingamité na bato bazo kamba. Na zolo belo makomo so yo kinga bien. Botika ko tia nzambe na ba prière pour makambe tali ko Congo. Kanza mena mabonde like pasi ya Congo so na ibi ko luka te mko no kufa na kota lo lola. Na ndanga bien. Oui pasteur. Bon ba clair. Oui. Makambe tali Congo ezangana yo to bongisa. Nga so ki na lingi yo te ezali kala. Tu vives dans l'hypocrisie. En voulant trop gagner et déborder limite nango. Le Koso est un Congolais et l'équipe de le Koso est sous le Koso. Le Koso. Évitez ça, le Banoni. Oui, ça va pas, ça va bien. Tu es malembe. Na pesika exemple. Na quoi tu as raté, na tout raté. Comment ils ont touché 5 000 dollars? Nous sommes tous les écoutes à l'objet de ce qui est 21 000 dollars. Ils ont 15 000, 20 000. L'entendez bien? Na place ba tcheo po na batuana. Mais batuana ba zan insatisfait ba zo kemba o zape na odasa ko leka na TV. O lo ba o pesa ba ngo confiance makamba lo kuta ba zo mwana na mi na misu.
Oh, bazoti na pomba sala pona population. Na yo moko na famille na kati oyi, oyibi. Ko yi bezani. Binisa de mio ke ndeba sala prince, obtient 500 000, 1 500 000 bo, obombi. Ndela mo pe ko leka, lomite ko beba oro ba ke au, ngam na pese ngi ndeba sala nzila. Loko le baby babenga moto na ba ko bamba po tout le monde na te o ko tika li du so ya munene ko malizi ba pe mo senga su deuxième mbongo. Oui. Mais o yo se toucher na nzai be, ebele. Population baninga loko le ba so kemba. Boza na place ko pesa baninga misala me bo bengi minde te ba fungula misala. Ba kopi na bangwa ba kwado ba jiko soude baninga ko peki sinyo. Nyos o kongeso na kito kitoko. Ba fume toni même na ba gombe sika binu ko somba banda ko bolala ko bolongolite ndenge ni. Habite ce que je comprends. Non, comprends pas ça. Non, ma, mon frère, ma sœur, je n'ai pas besoin de mon corps. Oui, bien. Alors, bah, on a maoua. Koya congolais, ils ont le corps là au couffelit à tana à jamouké. Vous avez battu dans la vie ou à pi. Non, le manoclé. Oui. Ce que vous kinga bien. Oui, bien. Fille. Oui. Et dépendant d'un pays ne peut pas tout fort. Au moins, un pays est illettré. Il est un voyou. Mais le modèle, il y a pour vivre à ma langue, il y a un peu de jeune, il y a tout un peu de oui. Il y a un peu de pays, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Ndeko nanga zaka voyou bololé zaka sentinelle. So na talelié 5 dollars tant na suka ko pianga pa tushakamani ni fiski. So na ketala ndeko nanga oya zaka na makopa bibamba ko lesa ngata fu. Mais na Congo awa soko zo sala tant na compagnie ke wapi ndezo soufi makas ko likam tafandi pamba sala ke loko. Vone o vando kanga maboko bete makopa bibamba ko sel soufi calme ko likam takenda ka musa mais so ba futi ndo te zosi ezosi. Non, on va nous coller. Oui, parce que c'est au côté. Nous sommes au salaire, nous sommes en échec, nous sommes en train de progresser. Vraiment. Yango, la plupart des jeunes Congolais, ils vont dire qu'ils sont en avantage. Ok, ok, ils sont au passé. On les a en solo. Tant que nous sommes en solo, même limite, on va dire qu'ils sont en solo, qu'ils sont en deux, et débordés. Kosenga na Congo. Papa. Na solo bana yo. Muninga lokola yo tantôt za ya na yo mazo senga ko ba 5 7000 francs. Mu tazo senga ba 5 ça na mosina bana miba miba ale me kosenga silité. Siko ozo mituna azo vive ndenge ni comme pe moi ça zo pese respect na bisenga se senga. Mama na zo bana makambo yo. Oyebi RDC. Vraiment. Ngalo ko zo pia nga mawa. Ba konzi ba zong sa civisme na sagesse. Oui. Intelligence, c'est pas tellement monté, mais bon, on est chez. Là, c'est vrai. Autant que Ming est bon, ça m'a capoté. Bah, quand il y a Kalatang, la Bible, bah, tant qu'il y a Salomon, bah, Joseph, bah, David, bah, Tambo, Katim, bah, Betel, bah, beaucoup pour les cabalouriers. Autant que y a Congo, n'a pas remarqué, et ne peut tomber, Congo, si, et Zinda. Maman, n'a pas dit ça pour les Bano, bah, Zoya Kakili qui n'a pas d'âme. Bah, Fio, bah, Zobé, bah, Kananzila. Soko landi sous une bandeli pays na solo bana yo océan va beta tole ka yambaka ma ebele fleuve nda kongola ka mayo uta kana ba kalamu na ba maya njili maya njili lo kutaka ba mayo uti na ba quartier lo kutaka ba mayo kitaki na mvule toni si terre sekretike lo kwa konti randia komiti ne sio ya betito tono soko landi source ya pas ya kongo to mwana ngono océan e uti na ba quartier nena ni pays. Yo ko finga mwana batundumba epana bango akole ali akate metata sala. Comment tata sala na l'état boti bana 4 zoko ko lesa bango bien te mafuta ma salaire sama mabe. Ole ba kondi ba beta kariki tain ba ko to mafuta mandenge ni balingi bango mo na biro l'état e matin ba ningeti etikala. Tam mwana ko mwana penga pena ko livier zosi matin ko lesa ndako na bi malibana sa kindume ko minga ngambo. E bise yambie o ko mi anfu anfute. Anfute na nini pasha pei na zana posa na somba meshi kama papa somba. Papa na tata somba kate. Na kwani ti bajani fi bani ngana ba telephone. Comment na utomba na telephone na kala lokwa mtumoka abo na je bisayu. Bajani ba tali fi ko tera ko zera fufu na nda ku manka. Abeti ba kopi na company bazo fute mabe manje nyoko mami mingi. Na zera poko to sa machet to kale ba yo ba kuta kopi to botre bango mbo bongo. Facilité même si Congo na kame komi de des ordres. Ko manka si su su pasta ko luna pasi. Mama na lo belo na kambo so yo kinga na peso ba pisi kri. Oh, c'est le king original. Alors, on va nous clair dans la frère, tiens, on va nous papeler. C'est ça. Nous avons ni compte de ton souci, Mboke si, et Simba. Ma bonne de l'autre, tu as un cathode qui est en train de se faire. Non, ok. Vision de ton bébé Simboka. Alors, on va nous clair. Ah, payé.
Au moins, moi, na 8 ans, 9 ans, papa, koufite na maman. Moi, na zobi, ma zoken de rolota man, zanzan, zela, ken de pese. Papa. Moi, na zoki, manda, wanda 5 heures, pende rolota ma copal. Ma copal. Na ba kuit, rebouka, na ken de repese. Ma batinga na mtem, na fide batinga. Moi, si a outi koibo, tali, moi, si au bangi. Maman, so koute na yo, outi kere, tu as fait na godi, ke tel, na pisse. Mais moi, ça n'a pas de côté de la vie. Ça va, ça va, ça va. Oh, ma wate, ça n'est pas conjoncture. Pas si on se bat dans la vie. Maman, je peux se concéder tout le temps. Et on a mon tour à bimiter, ça ne peut pas se reconnaître. Tu peux aussi éviter. A tiki, on a ma poire à Zouaki, à sa paix goyoïté. A bimiter, ça courage. Maintenant, ma compagnie, on va tout bien, on va tout bas sala. Ma bengi, on va être en compagnie, on va comment on a l'intérêt. Oui. Pour que le couteau au Congo, bébé. À foutre ma gamme 200 dollars 300 parce que ben la travailler na ba 1000 na ba 3000 fois ba kozana souka na pokwa akata ka bango ba 500 yo mona ka chef benga ka bango mingi mayo kota ka comment ta ba journal ma benga ka bilongi mo donc ba yo kana na kinjonjo pesa ke bango yo yebite na bango na bango na pas en tout cas mutata mukola za na bana 4 ay ko tika na ki journalier 3000 fois na journée c'est 3500 ça na combien. Yo za salari yo zo fute mo ndimi na mbonga batu ana okata. Mo revana na poko bandiko finga bakonza mboka njoka ndele pe muyi muyibi. Très bien. Bolingweza na Kongo te. Mama. Ebembe o ezanga susi na mitema batu bakenda kolela te ko kritike ndenga kufi. Là c'est vrai. Mama na wale banu polele. Oui. Na kenda matango na ba mo ndenga kufi la te na lela te. Na kolela ni. Na yeli ye? Vraiment. Na landi muta nyongo na ngai. Ndaka ndaki na matanga wana. Tango na komi na zakuta zolela. Na tarekie bana mwana nga mutakufi mina kolela nini? Vraiment. Lokana ibakete talinga tena bika ma mafu. Ndenge Kongo ekoma.